même la politique à zate, même la activité il n'est pas. Lui était seulement là pour la prière, na kovana niga na village kuna na kamba. Ye to toucher te. Metangu papa bamba zonga na Kinshasa. Olobi makama abako elingi ba ke tous ces papa oya bana ya colonie ba koma ki pe déjà actif na ba biloka ba politique, ba mouvement nyonso ko leka kuna ya ba belge na ba congolais. Mais sikoyo en tant que fils adoptif, toza ko benga papa bamba fils adoptif parce que depuis kala komo epesa melaka fils adoptif na biso nyonso o eza challenge te. Même ngaita na kola, je dois confirmer que papa bamba était appelé le fils adoptif de Kimbangu, c'est l'unique enfant de Kimbangu spirituel. Oto yebaki nazali apona côté la mutute, nazali apona détruire mutute, mais je pars avec ce que moi j'ai vu, j'ai touché de mes propres yeux, nazana besoin de livre mon côté. Tant papa bamba azongi na Kinshasa, quelle était la réaction à bana ya papa Simon Kimbangu pour entendre qu'il y a un type qui est allé à côté de leur père à Lubumbashi? Quel intérêt si papa bamba ou quel rôle papa bamba va jouer na pembeni ya mouvement ya kimbangisme? À vous l'antenne. Bon, c'est-à-dire que azongi na puisque tangu alobaki makambo wana oya ndenge balobana na tata Simon Kimbangu alobi tangu kozonga il faudrait obenga basingombe nyonso na bana na ngai boza na conférence oloba na bango makamunga na lobi na yo soko bandimi yo bokena nzira moko soko bandimi yo te tika alors zongi atambula kina ba paroisse onyosi ya nani ya kimbangiste pona koteya makambo bazalaki na Simon Kimbangu et finalement makambo ya bazalaki bien na dengenda Télémanan wana pour fuite information et panzanate. Tangu papa bamba azongi na Lubumbashi parce que ngana botami na 1959 mais en réalité ça doit être en 1958 parce que ngaba kumbanga na kamba na 1959 tant maman mwila kufaki moi j'étais là en kamba comme bébé. Dans l'entretemps point moko nazolinga na comprendre très bien pour na balancer pour na connaissance nanga ya makolo ya papa Simon Kimbangu sur base église on na botami nango nana yeba avant ba église bana ko se former avant ba paroisse bana ko se former je ne crois pas que papa d'Angenda a formé des paroisses sinon je ne crois même pas que avant 60 plan côté yo sauté déjà qu'il y avait des paroisses kimbangistes pour biso zo ko sana na Kintwadi na Bandako. Alors nzoto ya papa Simon Kimbangu eyaka na Nkamba avec accompagnement ya papa bamba place wana pièce moko eza kozanga na mise na ngai rentre encore derrière pesa biso comment papa bamba azongi de Lubumbashi et de Lubumbashi maintenant voilà il est en contact un bon mariage entre yena papa d'Angenda pour ba combiner ba ke nozo kora papa Simon Kimbangu rentre pe là derrière. Nazoko aider parce que nayebi ke âge ko komi nango ba anena temps ko sala mwa difficulté mais na lina collectionner comme idée. Vous avez l'idée comment retour ya nzoto ya papa Simon Kimbangu et ça le menaki? Eh ben tango ba komaki tango zongi alobi à présent yango wana ba alobaki o benga bisingombi nyoso o pesa bango malobanga na lobi na yo. Et par après tango alobi na bango makambo ya tata Simon Kimbangu alobi toza na lingomba toza ko banda tokosala lingomba ya biso moko toza na ba pasteur ya biso moko tokoyeba ndenge tokotambusa musala ya lingomba mais banani bazalaki na liboso ezali Marcel Dianjungana oyo azalaki na Prince Baudouin penepene na église ya catholique nde bango bato bazalaki na liboso puisque normalement nani oyo Jengenda azali mwana ya mission catholique ya na makambo ya Bible Jengenda azalaki na connaissance mpenza ya Bible te azalaki mwana ya mupe ajekoli na mupe. Alors yango wana alobi il faut toyeba ndenge makambo yango kotambula tokosala ndenge nini deux pièces na pe misomo ke deux pièces komiawa pièce à liboso olobi tangu papa bamba azonga que c'est comme s'il y avait déjà quelque papa déjà en charge ya Libundu qui est Lingomba n'est-ce pas? Donc papa bamba na retourné de Lubumbashi il n'était pas en charge d'organiser l'église mais il a déjà une certaine organisation.
Non, c'est-à-dire que le temps à l'ongwaki, baza kusambela na bakati bandako. Baza kusambela kati ya bandako puisque le gouvernement église kimbangiste ezalaki défendu na gouvernement belge. Oku kusambela te soka baje baza kusambela. Wana oza na raison eloka na o confirmer que papa Bamba tango azongaki de Katanga pour Kinshasa. Ce n'est ni parce que akutana papa Kimbangu, mais c'est parce que aussi il y avait des gens qui continuaient à prier. Akutaki déjà pe batu bazar déjà ya hôtel mana kosambela, n'est-ce pas? Oui, c'est ça. Bon, il y a un problème ezalité. Na groupe batona bazar kosambela. Est-ce que tu peux reconnaître papa Charles Kisolokele na groupe wana na papa Diangenda comme fils de Kimbangu? Papa Charles quoi? Papa Charles Kisolokele, comme fils aîné de papa Simon Kimbangu. Papa Diangenda, comme fils aussi de papa Simon Kimbangu. Natangu papa Bamba autaki Lubumbashi azongi na Kinshasa. Est-ce qu'ils les avaient trouvés dans le mouvement oya batu basambelaka na Kimpeve, na makolo ya papa Simon Kimbangu? Est-ce que ces deux fils étaient présents dans ce groupe? Parce que personne comme papa Nzingunu, n'est-ce pas? Oui, c'est bandaki kosambela bazaki na ba groupe na bango. Oui, na ba groupe wana groupe wana. Est-ce que les enfants de papa Kimbangu étaient présents? Non, bazaki présent. Mutu azalaki présent, izalaki Diangenda qui était devant. Charles Kisolokele azalaki kula na makambo wana te. C'est-à-dire mutu azalaki di présent, izali Diangenda. Bon, ça va. Hein? Papa Kisolokele n'était pas présent. Ça, c'est l'une des confirmations qu'on a eu que oui, papa Kisolokele, même nous, à Matadi, nous savions bien que vers les années 60, il n'était pas actif dans l'église kimbangiste. Mais tous on a papa Diangenda actif, on a 5 ans quelques, on a papa Bamba a outil Lubumbashi azongi. Parce que nous avons na oyo na yebi pona mekape ko confirmer on a yebi. Na tangu papa Diangenda bakutaki na papa Bamba ki azape pare batata oyo libakekete wana bazalaki. Est-ce que papa Diangenda avait le devant de l'église aux années 58 wana? Ou avant 58 ou bien azalika membre kaka? Azalaki yemu azalaki devant le kola balobi na ko le kola ya Njunga na Marcel. Bango bantu bazalaki le kola tata Simon Kimbangu azalaki prophète de bana neba baki bakamati succession de yango na baza ko kanisa. Donc papa Dianzunga papa Dianzunga ou beba papa nyonso ba koyeko zala ba makekete to batali boso ya église o ezaki na officiellement reconnu te. Bazalaki na sous ya autorité ya papa Diangenda ou bien papa Diangenda azalaki na sous autorité ya batata oyo parce que batata oyo bazalaki ba mikolo na molimo peut-être. Pour outil le papa Diangenda azalaki un catholique jusqu'aux années 50 quelques azalaki toujours un catholique. Na wana mouvement oyo papa Bamba tango ko joindre ba batikalaki na sima na ye na Kinshasa wana. Olobi papa Diangenda azalaki pe part. Est-ce que na barol na ye ya kozala part ya groupe de la Sambela? Est-ce que papa Diangenda était supérieur, il avait des fonctions supérieures ya kopesa ordre ou bien azalaki na sima ya batu? Non, c'est-à-dire que batia qui est le kola mfumo fioti azalaki liboso. Le kola ya azali mwana ya ngunza ne ye batia